y a na katana musique yo comme ça to kota kotana non parce que là je commence à en avoir vraiment marre. Des fois il faut parler, des fois vraiment il faut parler, ça fera du bien à tout le monde. Je ma famille on a dérangé bango longtemps. Oh, on a fini ça, bango, on a fini ça, y a un bango. Maman a biso, la pauvre. Oh, a bimisa libota naie na kati ya l'ombre. Maman a rabota manamboka na balé ki naie na baya naie. Biso ndi mto ya Kinshasa, to bota mana Kinshasa, to kolé na Kinshasa. Maman a c'est une villageoise. Donc, à outa na famille, à bambongo, penza te, so ki million, mais koko na biso, koto maman nga, na village, na biso, azale kame na ba plantation, na yaba non mouna na mouye loko. Koto ya tata nga, koko nga ya mobali, nde azale ki chef du village. Donc, azale ki, babé, chef du village, ko, net ba chef coutumier. To zale ki na mouye ki bonga, imo ko bo, koto ki bo tata nga. Famille Moussanga, Batunyo, surtout Baye Biango, na village, ya ba papa na biso, na ba maman na biso. En fait, na yeli en hôtel, on a yeli parce que ça devient un peu trop. Vous me voyez maigrir, j'étais vraiment malade. Dieu m'a fait grâce. Je bénis la personne, autant on a bané qu'au sala ba prédication, à Komena Kinga, Keba au sala AVC. Je ne savais pas qu'à cette époque-là, que la maladie a pris déjà, a repris la place dans mon corps. Ces derniers temps, j'ai beaucoup accumulé. Ça fait presque deux ans, plus de deux ans. Na sala randote, na boya rando, na motali boso, na boya rando. Après lobby, batumisu, bakomi kobima. Je dis gloire à Dieu, merci Seigneur. Mais ceux qui m'ont aboyé, il faut que l'on soit épargné et cotique. Il faut ça la que fort. Mais moi, j'ai pas eu cette chance là. N'a pas vrai compte, n'a pas faux compte. Mais sous-sous, ben non, mon amaka a mabi. Parce que moi, j'ai choc. Moi, j'ai traumatise. Soit il y en a qui des royaumes, na télémi, je traumatise, je choque les gens. On dit maté que mon enko et pèse la parole de Dieu profond et que bim sa salité à Ningwana. Mais j'ai fait un effort de changer, de retourner na identité à moi na Nzambe, ya mama ya bana na bino, moi na musala bana na bino. Na nzela na nga na kuta na malchance, ya un deux hommes qui na kanisa ki, je pouvais être avec lui bien. Mode. J'ai donné le temps à Modé. J'ai donné le temps. Je vais aller droit au but. Je ne vais pas tâtonner. Je ne suis pas venu prêcher. Non, excusez-moi. Ça devient trop. Modé. Moni bato ko sa ba benga ko ba tali ba vidéo ba tout ba ebisio. Ba monter au tala ba vidéo ya ba tout parce que tu es un homme problématique. Avant na yeba na ba na relation na Modé. Nabima rando mode bini sanga rando te ayela rabino ba discours wana te po boa ba zo ba te boyebi ke mami atika rando ava banda ki makango poto bala na te naza mwa sinete naza makango na je veux vraiment vous choquer parce que ça vient la loba ki bola musaka de royaume te fo boti ka de royaume malala boti ka ngana za la maminge ni mwana musala bana na bino mode osana nga rando te. Il ose à chaque fois. Na koma na insécurité na kacha na kunanga. Comment je peux vivre avec quelqu'un oya yo kakanyo surtout pas bisa libanda. Attendez, vous êtes femme, vous êtes parents, vous avez une famille et vous trouvez ça normal. Dans quel monde? Ya fifi olim sanga, ya fifi simon olim sanga. Na yebi sakio depuis lobby okolimbi sanga. Lobby bozoni ngabomo na nini mutakala. Non soyez sérieux. Soyons sérieux. Ndenge bomoni na mami ngeli de royaume. Mode atande na kondi boye. Mode otele ma oswana na ngasali na ngarando. Amen otalise makilati. Na mboko yo, Holland,
Il y avait un seul garçon qui traumatisait tout le monde, José Makonda. Nanalisa est KO. Trop, c'est trop. Ce moninga boi, botika. Toi, encourage-toi, les malités, moutoiso, y'a kokosa, na kokosa. Mais cette folle-là, voilà, t'as ma manette, le quoi, la banga, dia, dia. C'est elle qui a fait une demande à mi. Naza, n'a reçu la carte vidéo, oyo. Nazo tchè la bino na page na na Facebook na na page te. Na page Facebook normal. Asala demande d'ami na Facebook. Ya yabo se kate. Pardon. To lo ba makambo serye. Nandimi te bo linga bo kumo na nga mami na retourne na rando. Na yab sa bino verite. Nga so na zongi na rando. Ekipe nyon sotu ya Chantal ba ozonga. Yemo pa ozonga. Ti e zongi se kaka. Mais tu boi bandeko, beninga ba boi. Comment moi na mobali oyo, ayo kaka mabwele. Yaya, est-ce que bozo comprendre avant na ya na rando. Na lobby te combien de temps? Tala nzoto nyo sote silinga. Na bela cardiaque, ça fait 10 ans. Obed nanga aza na 10 ans. Obed a 10 ans, bakanga na maladie oyo 10 ans. Na kati ya maladie oyo na boti Sofia na pesa bino témoignage. Na kufa te. Na zonge na bakisi oyo bazongi singa te. Na omela trop au modèle salanga ben silti ya batu misusu. El kota kate na supportant na mesana ele kaka. Mais bozo kangisa nga munoko chaque fois moda zo le kase la nga video. Bobo kola Ryan ou bien Jordi. Sophie azan santa bien. Obedi azan santa bien. Jefte azan santa bien. Na senga ranzambe apia nga long vina boko la Jordi na Ryan. Bana santa te bana manu. Na zate bana na bino mi balo ba tele nga boyo bimisa nga ma emisu kandele ki. Na kati musala ya okata pona ya. Boka nisa waka munoko. Kande bozo kumawana. Me eske boye ba ketan na otika la na o soufrir. Ke cette femme la mo umwa bana na biso. Mwana musala bana na biso. Abela ka na bombe la binote. Na bombe la bino eloko mwote ya vina nga. Na bomba te. Na yisa bino ke na sala ka musala ya bana na bino. Me je suis malade. Bakatanga bakis natikala kana deux comprimés, deux tablettes différents. Le long je repris tous les tablettes. Dernière vidéo na e et ça la kinga rechit makasi. Nazan muta 80 quelques kilos. Nazo pesé le long 71. Normalement il fallait naza l'interner en hôpital. Nzamba sali miracle na minute na seconde. Tomba nzambe yaya. Bon pousser nga ma miso kita ti pona okoro lobate. To banga nzambe. Mutu moka za ki okoma. Keba osala AVC na zo yebate na telemela ye nzamba pambola yo. Na renonsanga na bina kokufa te au nom de Jésus AVC wana koko zwanga te. Normalement bato baza un problème à cœur ba yebi. Soki ozo bela cœur. Soki ozo rejeté cœur e bandi ko rejeté zongi malade. Il faut ma boko, misapia ma boko na awa e vimbaka, ma kolo e vimbaka. Biso na ebi ya onaobosa na kombo na mona français tellement je suis en colère, pardonnez-moi. Na l'Irlande to ben akango forte. Donc ozo ko ankimile, ozo dégage te. Ryan, stop pa! Randa si tenis la. Biom ton ko elan. Boli misana, pardon, c'est trop. Est-ce que vous avez imaginé mon dossier, la bino vidéo, pour y avoir fini là, ou bien au tété là, mais aïe, mais que n'a pas santé, bon, y'a là, la ka, y'a ka, mais la ka, mes frères et sœurs, bon, y'a ma mia koufa, pour l'obi bo finga, y'a ou bien bo télé, mais là, li bo ta mode, bon, y'a ka, bien bo pekisa, pour bo pekisa, y'a ou ka, ta ma y'a le mingi ta normalité, y'a fifi, on limbi sanga, et fils, il m'a limbi sanga. Est-ce que vous voyez que Nazan est en santé? Oh. Mais il a du courage parce qu'il veut faire du buzz. C'est une raison de pleurer, il y a buzz. Bon, c'est une vidéo, mon côté était la fin de la fin.
So ki bo bimi se nga mami na olobi so tete la te na kangisi enemi. Bo bimi se nga mami tete la to si banaka te to mona na kache. Je vais vous choquer un peu. Hein? Mais vous allez me pardonner. Regardez l'état de mon santé. Je pèse plus de 88 kilos. Juste 70 à 71. Na on nage wana. Bo moni nga te ya combien de temps? Ça fait même pas un mois, non? Na otcho sa la vidéo na mama. Mama Sylvie na biso. Et lequel minute est ta santé, Oyo, a fait un merde. Oh, Jesus! Et ta santé, Oyo, moutoubo, sale la vidéo. Nazan a sidate, nazan a l'autre. Chaque deux semaines, n'a qu'un apopèze à prise de sang. Bota moussi, ça n'est pas tellement. Bato babé la cardiaque, baébi. N'a même pas le droit de crier, boy. Ni droit à cause de la tana souci, moko. Je suis malade, moda zongi, si n'a malade, ectique, n'a panda. 10 ans, na kacha maladi wana na bete na bote la bino Sofia. Eta sante oyom to se kanzamba pambolo. Merci, problème ezate. Likambo ezoraka mouto ezala de tete. Boko imagine ta sante o at kotia sa lenga video. Mode en fait alinga jere vinanga. Na ajoy na bala de fwa. Na tika ma bala nanga. A piéjana tata ya bana nana, a finga maître Jérémy, a finga Yuri, a finga Yvonne Moutou, a finga Esther Rodriguez, mais dans l'entretemps, batouana nyo surtout bazaye ba camarade nana, ba connaissance nana, a finga Mwami Rajabu, a finga Jimmy Belaou, ba ocho potana dernièrement awa na vie nana lo bobo. Donc entourage nana, il faut nati kabango pona mode, nan nou kaliba na te. A Pierre Nambongote, Anangote, Nakuta Kaya Sala Kate, Nanzela Nanzamba Pambolae, Ngando, ki mozo mundelando ki ponani. Nga mamindo ki swando ki, sangisa kindo ki no tete la, me okan manando ki ponani na olia yot. Na liye bana nanga ite menake liya mode. Lelo na oluba mingi te mode zonga ya osala video. Mode, na lati yo siko nzoto. Ou mon so sali video. Ton wè tana tenan zana porti no. Ou mon ni pota o. Eza pota si kabo mon nan wè ka o kite. Aya yeb sabino poto na zyon mdeni. Aya. Aya sabino pota o. Na zyon mdeni. Pota o. E ka o kite. Eza ya in semen pase. Na zyon. Don nan da po na zana kimya te. Na swa naka. Tandis ke problem ya kyer e se naka. Ko swa naka te. Ko lobakate, ko diskitara trote, ifo zara raboe, jita lala, oye loba ba luba, na boya ba probleme, na sali rando pendant 3 ans, na sala rechite, te na bandor zara presque chaque semaine, tande nzamba sala gana diable olo oyo, na sala rechite, te bo la sanga video, moko nga mami na yeli bino na kondi bo, na konda boe, banana banana rando, ezate, je perdi plus de 15 kilos, plus, je crois 17 ou bien 18, na sali régime te juste ka malade zongi bonwa yo kaka na coach hôpital ba chenga appareil awa ba benga ngongo na néerlandais pacemaker pe pe sa choc pa so ki o sali arrêt cardiaque pour réanimer yo na kufa na ngata sans appareil na nzoto na nga akuta ngai na zara na nga na ba problème te na rando te na kata rando po bo peki sanga bo ganga bo loba na traumatiser famille na nga. Nga soye na kenai ko luka Chantal. Po na soye la kine na munoko. Na eba yi Chantal a zara mouta ba sentiment. Nenge na la ki se. Na kenda na essence na nga. Voiture na nga. Péage na nga. Ache la nga essence na voiture te. Afute la nga péage te. Place to la la ezali ya na nga quartier. Don ya mema ki. Na mema ki e karanete accompagnatrice. Po na la ki sa Chantal bolingo na zan nango. Mbongo wana na sala ki wana eza plus de 500 euros ya dépense aller-retour. Nenge na la ki se ti karando ya ya. Na lobane na telephone habite. Moutou moussi fo la ki se pe amour ya solo, déplacement. Mbongo na nga. Acha essence te, péage te. Don e fwa panzanga na entourage na nga nyo sotou. Soy boza na tembe. Ba toana nyo sotou pe ba doka na bango ba ba tobe internet. Ba kyo kota po na sola na bango deja. Na bing ba ona telephone o yoka. So ki ba tchana se na bonde la. Ba tala intere na nga.
batala Valère nanga, batala moi na musalaba na bango, ba maître Jérémy ba yuribuebi yurimuta show, moi miradia buebi, Dieu mi bela buebi tous ces mutasu ka ocho soit na les jours na biso oh gigi, biso ni otu tuebi azami na biso jogo, abinga na téléphone ayaya, nde ni yefsa bof a dosé. Mkonswaye benga nga, tan ya kati mboko aliboso, ayeko benga mkonsosu, tan a benga mba aliboso to diskite awa. Dezem fana boye ko zwaye po azala ki apon na ko evite kama kelele. Azwe a rapela mwa na mbali ya bato, elo aliboso e zala, na oki o chaye, po epa zani mtu, wep kaba jowe ande bazala. Gran jowe, gigi biso nyo tuto yebi, kare nyo yebi, batu nyo tuba yebi. Aza abina biso preske nyo soto, se en garson, se en jen garson ki parle bien. Rappelez-moi dans le bal à bâton. Et le quoi, le bonsoir, pour finir, car moi dans le bal à bâton. Libola, maman. Donc, il insulte tout le monde. Entourage, ah, écoute, nos langues, qu'on le batte. Papa Richard, on a dit que nous avons une fondation. Bah, Finga Bango. Bah, Luca Bango. Bah, Carlos Calouza, oh, yo, bah, nous avons filmé, biso. Bobby, Michel, on a vidéo, place, au tété, là, oh, yo, azo, Finga, nga, neti, moda, ya, ka, fandelinga, fandeliba, nananga. Au tété, là, ne fait que défendre mamie. Na, qui m'a ka problème? Na, bima, ma bé, parce que j'ai un chant, un sang chaud. Na, chaud, kaka. Déjà, j'ai une grande gueule. Je sais bien m'exprimer, je sais bien parler. Et bon, si qu'on a mis limo, ma bé, tant que kota, ya, au Finga, et ça l'a grave. Yango anana shoka ebele na boya. Ba wele la, ya wele la ganina batu nyoso. Pou kouronne de tout a zwa ka ba numero ba telefone nanga. A zwa kontak na ba mami samboyo, ba Yvonne Muntu. Na mami samboyo ba koma eko benga na batonga kanga tia koma na nivo yesa mami samboyo. So ki na yoke la ke zuwa na mona mami samboyo boite. Na ebi fami ya mami samboyo na zona kisha sakuna. Mami samboya mwana mukie na mona yete na yebi yete. Ayoke la kozu wa jakinga zizani na mami samboyo. Akomi kozu wa mbongo kotingi na mami samboyo. Bino bo yebi istuwa unga mami na mela kate. Batu misunde ba yebi mwa mwatie. Mwana anatanga yiko muto asunganga na kacha makambo. Mami sa kwa yapa na ngatu na ngalo baranga. Mbala libo sota nga komiko bengo. Oba mami sa yebi sanga. Na kose na mwana mbubale batu. Mwana mwosi batu na kambute. Aya mami na sepeli te papa shere akomiko benga benga nganga binini. Abinga unakaisa ki yu mto pesye nimeo. Nga binga na pesye nimeo. Na tunyo benga imami sambo ya wangani. Nga bime ye mta ebisi nga. Ote, na benga ikaka liye munoko me kontinya. E bota makamu menana yate. Nazane bela koloba muto bo umo na lokuta oyo. Azo kreye biso to tuta na muto to swana. Kamagali bima ya ya. O tete la ya ofi abana ofingo lelote. Boni nga muta kreye te muta o kreye li solo azo bosa na maka mususu. Ifwa kani sa plasi nini ya rubaki sa. O tete la zana ba babe na ya, zana ba foti na ye. Nga moko na zalaka kontre yango. Bo mwona ka memi na bekri na nga poso na bina lubaka na kulisi bo okyo lubaki to osala ba je. Memi na live. To swa na ye makambwa mi jose na zaka kontre yango. Tango azo kote la ba shasha. Nga banga ko tete la te. O tete la mobali na nga te. O tete la za tata na nga te. Mais je l'aime beaucoup. Parce qu'il m'a jamais abandonné. Ton nazara na mabe alanda ka nga na coulisse. De waye ko toi na penza te solo li mabe. To solo la ka penza to memani. Chantal ayebi. Jide te mamoulou ba yebi. Batu nyoso to ataba blandino to so la kate ba yebi ke mi mazara matata so kwa boye ne lo kwa boye lo to panza na na ba groupe yango wana dernier mali so la souke za ke ya Magali na Chantal. J'étais la seule personne ona boya kokota Magali ma problème a Magali na Chantal pona kaka ko boya rando e continuer po je koma o ba panzani aluki kuna ye kanga mana o po rando e continuer me ba osala ke nga mobali na nga peke sanga rando nga na tika rando nga na sala ka rando te me zo sala nini tout autour a bato ba oyo kana na o kuna te me yo uta ki kozala ka na ba on kala mingi te bo finga ki biso si ko zonyo ba niko sala biso ba mama pasteur ba mate ya mate ya ko finga metan ba o ba age no ba zo finga yo ba zo zani mondele wano zo lo ba te pona nini system ezala ka bongo ya rando o panzi kuna o be bo panzi zani oke biembe la koto yo po kwa ande kontinye. Ifo ko boyaka.
Magali a un problème na Chantal ba aussi li sangonde ba bandaki. Ezate ponga na yo kanaka na Chantal te Magali ya rodie melanga te. Nga le na comment tanga ma kombo Magali po ba yo kanana na Chantal. Na ki ko appuyer les mal et je suis contre toujours. Na préféré ba isoler ngande ba isolanga ba finganga po na boya kokota. Magali elle est témoin, elle est encore vivante. Même tant on a bandao le bana kombo Chantal na zo critiquer ndenga zo swana na Magali, na ndo solana na Magali te. Ni na solana na Magali te, ni Chantal. Parce que je connais le système des rangs, c'est moi qui a créé, c'est moi qui a fabriqué. Na yeli na nwana te na koti na pas joana parce que j'ai vu les gens m'ont dit hier que Magali a salé là qui ont été la vidéo. Yaya, moto a un problème na moto wana tika ya seli sango lo kwa ya mona raza na problème na ye. Na kombo nzambe vidéo ya li boso tete la sala tant on a bimisi mode na miso abato. Aloba makambo ni oto esala malelo. Moko tete la zong selanga na vidéo wana. Zong selanga. Omoni omode a sala lelo. Au tété la prophétisant, bazakane problème était. Mais à Santa, à comprena, à mon danger, au nan à mon akatena, si le kakot, au kumo, au kyosele, ma vidéo en lingouan, aux autres louke ma kambo tungo le ponani. Élégance, tout boy te liba les a toujours na combat. Babi, combat un bon combat. J'ai commencé à combattre depuis quand? J'ai commencé à mettre. Bozan a besoin bo yeba. Ou bien bozan a besoin lobby bo soutou. Kaba yé sabino ke akoufu. Ou akoufu ni nini. Kalamin ta sa ki ba vidéo a zala kia. Ça vous dépasse pas à me voir avec cette santé. Vous me connaissez combien des années sur la terre? Vous m'avez déjà vu comme ça? Nazan ba résultat chaque deux semaines, chaque deux semaines, chaque deux semaines, chaque deux semaines. Na Hollande ba tinda na moto ba examen bongote, c'est trop grave, sérieux. De perdre plus de 15 kilos na moins d'un mois. C'est trop grave. Toi, Mikolo. Avec quelle maladie? Parce que cette maladie-là, ça fait plus de 10 ans. Baza docteur baza kako banga ezonga ngata na zana zemi ya Sophie ou bien na boti. Ezonga te yaya. Jean Kimil, bon, quand maman m'en a encore trop. Moi, de moi, je suis prête à faire rendre maintenant avec toi. Non, c'est Pelisso. Non, c'est Pelisso. Pour les gens, n'aïe pas pour le battre. N'aïe pas qu'un trop. Mon ibumo et Sanza. Au mon ibiso, il y a trois triangles. Non, là, tu sais, rien que vous avez raison, tu as trois triangles. Non, nous, on a en côté. Tout ça n'a limite quoi ya ce mon inga lo baté yo ebi ko lo ba le kangate hein mama ya bagégé nga o mokile si no ma yo le kanga na ko lo ba poto chani ma bolona ma kata yo zo kanza ke tu es au-dessus de moi tu dois m'humilier chaque fois na mona ya nga dia dia aso ba sakana ka ne loko moi sino merde son a beti li kof na mesa. Téléphone est pomboué. Donc, tu n'as pas mon âge, modèle sakanaganaga. Yo, modèle roto sakanaganaga. Nga! Na moko, tika la taro loba na likwanza, tata na miri, tata na mwana mukete. Le loko ma rozo courage en loba, pa bat, pour sa pe la vidéo, ko finga yo, po na nga mami. Webi ke ya pomba zawana. J'ai trop supporté, excusez-moi, je vous demande pardon. C'est tout, il y a Fifi, tu m'as parlé hier jusqu'à 1h du matin, ou 1h et quelques, presque 2h. Mais je ne peux pas. Ça devient trop naïf. C'est que si tu m'appelles dans la vidéo, tu ne vas pas aimer comment je suis pour le moment. Et ce n'est pas la personne qui va aller s'asseoir avec la santé qui me dérange. N'a pas ni ne qu'on récupérer. J'étais comme ça. Bon, il y a un qui Botan a ta ya mouke o bon mounenga dernière vidéo ou atan a olia foufou. Ndenge na zala kata moua bien, ndesiko. Parce que nazo an kimile trop. Nazo be la mette soa na kanaka tchandako yo. Na fanda na tata ya banana nga na libala bon mbanza. Ata zala kana mabena e e mouka tonga kanga nenge zobo moussou sa ote ko piyeje na ba makangu na ye.
mais jamais à soin nanga ou bien discuter nanga comment au soin même devant bana nanga ba okima. Je peux pas traumatiser mes enfants, ils ont déjà leurs problèmes que ba mon ratata wana ya bango te obala ba bazalaka na ye des années depuis ba botama donc yo mon bali moko te obana ne ba kola a botana ba mama mibimba a ko fana na ba jeune femme tin a sala libala a sala intérim ya libala ya mwana mwasi moko azaka na rot na denar mami mobali ne azalaka ya taza tata mukola kota ka prison moda zo mwana mwasi wana koma kana na kacha libala ba fanda te. Moi, na moi, si on a mobile, il zo abima prison, qui m'a modé à zonga na tata mukolo. Yo soa di chan zara bogar, zara jeune, comment zo kakoka na moi si na ma korote. Na o yana no kuna te potro bimisa na, comme si koko zelo, il faut y a. Il faut y a, j'ai trop supporté. La qui sa moi si ofani na ta pli di nane, ba jonati, oh, yo soki jonata, soki jonasan, soki nane. O sala na ba, mo inanete, moi j'ai tout ton dossier yi. Na ma boko na ma kobanda na basino mama ya mwana nona ya liboso akishasa wa impoli obota na France ana mukolo no mama ya bana nomi bale wazaka na Rotterdam yo yo babe na kabita soki ele Brigitte amukolo no ozi Sylvie wazaka na kati ya Allemagne wa botela o mwana ana mususu lo po beta santa bana nomi yo sokuna ba photo na mama kam na bon modeste ko na zui siko nga mami na prête bo limbisanga. Parce que trop, je suis trop. Je supporte trop. Je suis malade pour le moment. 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 Je suis malade pour chaque fois pour le moment. Donc, je permets à Maître Jérémy de faire la vidéo. Yuri a fait ça. Oh, Nani. Jimmy Bella a fait ça. Parce que ce sont les miens, ce Bachana C. Na bonde la mabi, non, ko se boke na mabwe. Bo pesa sou batu wana ba finga nga maloba. Ba ya sou ko finga. Bo tike kak. Me ba sa la ke lo rote a ka poto za ba kamara to solo la ka. Akuta nga na batu wana nyotu. Bino nyotu na internet bo yebi nga na batu wana. Mais nga jamais na luka tabatu na yo bien ayi bata ba téléphone bien akomela ba ona benga ka bango. Donc il faut panza muninga libala libala ni. Libota na ngeli nga ke te po ba mona ka finga ka nga fingi sa ka bana nga chaque jour. Batu na na nga ozombo na libala na ye. To sepela ndengo fanda kimia to zwa kimia na kacha liboto yo. Oyo sala nga chantage ya libala na za jeune fille. Pas la biso ba luba moi c'est avant bota il faut bala na bota bana ndoya wali bala te na bala deux fois batanga na ba on a besoin ba mbongo te ya mabala ba luka rote biso nyo tuto yebi ata ba luba te biso nyo tubikolo nyo tuto yebi famille nyo surtout ko sore boti mwana na bango e ko luka kaka mwana na bango il faut ya moi si a bala honorer bango nga na bala deux fois mabala pata kunyate ona zozo ya mobala ya kenaka mikolo nyonso tu lelo ba komo finga biso tonika ba toilette na zo mobali moko atikala kozala salarié a na potote me na lo ba ki ba finga nga kitim niveau te me na zo ya nga na zo kimia o class na zalaka kutu ya nga te na zalaka na kimia place na ki ko luka so o ya nga na zo zanga kimia na komi traumatisé parce que bino bozo kanga nga munoko est na tu na bino pende na bo kanga munoko nga za mwana ba mama abino bozo mone na nga ba mpona ni bo boko la Ryan ha. Na santé oyo, et choqué binote, astele mi ose la ma vidéo. Hein? Et sale binote ma wa très traumatisé, binote bon mona ke opé an doki. Bato ba koma ba commentaire, ya bien merci, binote bo fungo la kaka miso. Na zo tanga mousou a zo ba bi yo, o bo misa mami. Me moutou wana ne ko commentaire na yo, chakinde na vidéo na ye ya lobby. Na ye ko tanga yango te. Eza soki Clarisse bisal ou soki bisal. O a finga kanga mi kolonyo sotou. Ya ye na linga kote mena tika ko, ko bloke yo te. Oza mouta ba kote kuna mena. Mona ki komantere o yo chaki Clarisse soki bisal ou soki susu. E sala yenga pas. Nga bi mwa mwosu a finga kanga chaki jume. Koma le lwa ko ki o koma komantere bo. Yende pe mouta puse nga. Malgre sante na nga boye. Na bimana loba. Pou bo komprendre.
Moi, je suis na fina quand on a niveau moro mais na bloqué été. Lobby commentaire ne ka kande fungo na mis na bité mon tu fond ba. Ok, on zala raba batin. Mais nous allons comprendre tin. Nous allons raba batin. Na mon amour tu moko te na bino nyoso tu naza moi na ya moto te ne botala rabiswa. Na outa na ba famille na bino te. Ameko ben nga senga pardon. Même les hommes de Dieu. Mon côté. Ah, nous t'en paix ça ma canne. Nous tout temps miko ben nga miko senga pardon. Amélie, azandoki te c'est pas grave. Na ka tchandoki. Ba te belé ba bi ki sama ba lia ba ngote. O lia ete pon nanini. A sombe la ngai bumbi loko. A kabe la kanga to yoka ba témoignage ja bana ba ndoki e belé. Biso ni oto ba finga biso ba ndoki ti. Biso ba bito zana katia triangle ti. Ya ona yeb sa rotete la ba video mousousou ka pon amize galeri ou bien ya otumbo la ba tu kote. Ko sala ka yangote. O ba nou mimi sa ba tu ba ngambo a boye. Ba matumbo li mususu bwa ki sano oza ngo besoin te osio sala kombo na osio yebana nga sala la video te mais les gens me demandent chaque fois boko menanga chaque mi moyo kana tendeni mwa musa bana biso e yaya mikolo opemia e yaya na makambo to oyo kato mono te na fanda kana mutu na ndaku na ngana lambe la kena malgré santé na nga alongoli pe lamba tche na kati ya panye na poteli pe na weekend na mba na sukoli me enregistra kanga kala minta au bim sanda au kopie nga mutaka la tche sur internet me fwe ifo ye baka mode na zana ya na nga o tango yata we yata po o asala santa yo ye bite me santa pe se la nga mbongo na zana bana na emi santo nde kwa mutu wa mutu kutanga akombo na ya na ngata ye biyote alinga ko pete libota na ngata moko te alibe alinga ko po batana kama kambusa na kama video yeko taka YouTube oyoka kama memi noko na ngaya Canada ndenga bengaka lelo na ye na mafinga te lelo na ye kaka ku explique bino botana na niveau ya santé kaka makambo surtout vidéo moni lelo ko pesi pendant réchit makase vidéo a suko a fande na ngabena donc mode a fande a ye rando na mitali na pamboli basali na nzambe nyoso tout mais tout remonte a bengate na pamboli ba faux compte ba vrai compte nyoso tout na pamboli bino na kombo na Yesu po niveau obokiti saki nga niveau akanda nga nazalaki nango kaka bino mtu ando sola na kulisi boyebi na yoke laki bino na kitaki na chaki na se me mtu azo kosa katongo midi po kwa azo mabaki saka makambu tofandi nye rande kufi apelisi moto magali abimi kuna